Bon week-end la mifa, bandeko boza bien. Bandeko lelo samedi ya jour à détente, toi week-end. Testo seka nano. La famille. Et bah félicitations premièrement. Bah congratulations na Gladys Ngiama. Mwana ya vie na biso Ntioni. Mwana mibale ya mama Sidezi et bauti kokangele lupango, je crois bien ezali fiançaille, eloko mwa bongo. Ouais, je crois bien ezali fiançaille. Bandeko na ngai, mboka oyo nayebi te, naoseka eza mamba mawa, nayebi te ezala problème nini na bacongolais. Quand nde nayebisa bino une fois, Congolais ayeba koencourage te, Congolais amonaka mabe partout. Na place ya malamu, Congolais amona mabe. Place ya mabe, Congolais amonaka malamu. La famille, e Werrason aza personnage public, bana na ye bayebani, mwana na ye baye kobala ye, c'est tout à fait normal. Mokili mobimba eyeba, baposte bavideo, baposte bafoto. Ole bacongolais babeta maboko, basouhaite mwana bafélicitation, baencourage mwana. Bandeko babandi na kosemoke, babandi koloba bilobaloba. Tocomprendre te oyo mboka ya modèle nini, oyo peuple ya ndenge nini. Naomi tuna mama Sylvie Mapata, ntango amona bacommentaire ya bato sur beau-fils na bango, nayebi te, na ye na mobali, nayebi te baomilobela nini. Est ce que bazoseka? Est ce que bazosilika? Est ce que je sais pas trop, parce que nayebi te. Eyemba pepe kale koyeba na ya ngambo yo moto olingaka okóma star, eloba papa Mbata Siala, eh? Te, ngai faut nayebana, ngai faut bato batangaka nkombo na ngai, bato balobelaka ngai. Eya mabe te, mais rassure toi ke wana cardio, eh? Rassure toi ke wana cardio, wana motema, parce que koyebana eza ngambo. Eyemba pepe kale, so oza na banerf solide te, okopete bacable. Mwana nde pando aya mwa akomaka awa, okaka nde olela dans les vides na balavi. Nzambe, nakosa Congolais ya problème, nayebi te. Une fois naloba makambo eleka na Congo, apparemment kaka na Congo bondimelanga neti eloko ya boye. En tout cas nayebi te na mokili nini, je sais pas, nayebi te. Bandeko, les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Ndenge balobaka kaka nde bomona na minyaminya photo ya beau frère na biso oyo aza bokilo mpona bato mosusu, abali leki na biso national, mpona bamisusu nièce nationale. Bandeko balobi o koma oyo aso na kondima bokilo ya boye oyo aza kataka bacoiffe kala o, mais eza coiffe na ye ya bino nini. Moto mosusu akomi olaloba beau père, akomi beau frère, alobi oyo asala akomi beau frère olenga nkoi. Mais non, franchement, mboko oyo eza kindoki. Bato mosusu balobi yo te, Wera asepeli nde makasi parce que meilleur artiste ya Werason ezala King Kester, tellement amoni bakupa emene yango wana alingaki, asepelaki ntango mwana bali ye. Me ndeko, bamosusu balobi okoma ntina 21e siècle ya kokataka suki boye, mais eza coiffe na ye, ya bino nini? Ezala olenga nkoi, ezala King Kester. Bato bamosusu balobi ke non, certainement aza famille ya Gato Bivens. Mais qu'est-ce qui ne va pas avec vous? Na place bosouhaite mwana, boyebisa mwana bafélicitation, bosouhaite bagood luck, bino boyaka kodécourager. Vous croyez que soki il a concerné to baconcerné na mwasi na mobali, certainement mamoni, vous croyez que ezo arranger bango? Ah mais non, c'est quand même méchant de votre part, hein? So aza bagere bana oyo, surtout babana oyo apoto bazalaka basupportaka makambo te. Est ce que boyebi ke pression wana ekoki mpe komema ye na bamakanisi ya bien te? Est ce que vous savez? Non, c'est pas bon. Botika kosalaka babiloko ya boye. Après na encourager, mais bato ngo bazalaka ndenge bandoki, ata bosolo betali bango te. Ah mais boza bato ya ndenge nini vraiment? Oyebi, lobi nga moko navandi na kote na Facebook, nga nayika sango mwana ya oyo aso na bali. Nakoti na Facebook, nga kuna certainement na bapage bapublie nana bali Gladys. Ok, nabeti kaka Gladys Ngiama, ema ema eloba nango bato ya Le Mag News, le ema ema. Bandeko na bando, ntanga bacommentaire, bazobenge Glason. Oh. Glason sikoyo bato bayebi ye azali, il est de Kisangani, eloko moko ya bongo, Kisangani, Butembo, je sais pas trop. Et il paraît c'est un garçon très intelligent, atanga na nini, na université oyo nini, asilisa na Kinshasa, et puis bafamille na ye batinda ye na Poto aye continue baétude na ye. Bato bayebi ye balobi: Non, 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 komona eza Glason te, komona eza Samson. Déjà nkombo ya Glason wana, soki Glason, bato nyonso baoseka yango. Oyo koma nkombo ndenge mpe ekozala Glason. Il s'appelle pas Glason, il s'appelle Samson. Nayebi te soki bakata ngo na mokuse, soki eza surnom, je ne sais pas. Bandeko babandi oseka coiffure ya mwana bato. Bamosusu bake plus loin: owera kuta osepela nde na mwana mobali yango, ta osepela libala to asepela te. Ndenge ye moto avandaki na ye place moko, bazosola na beau-fils na ye, hein? Il est tellement content mwana abali. Siko koma bino boya koloba biloko keno ayebi ye. Wera moto abengai bino mpo ayebisa bino keno azosepela na mwana mobali yango te. E bamosusu balobi: o kutu bozomona te ke tala, à partir ya coiffure na ye ke c'est clair ke amokolo awera son, parce que oyo eza baclub bande bolibisana, bacoiffe ya série 6, c'est que mobali yango mokolo awera son, ezala mokolo awera son. Bolingo ekipaka te. Gladys aya bébé te, amineur te, aza adulte, ok, adulte, ok. Ata bali koko santa ya bolingo na ye, mais mwana bato elongi nde ezofundake amokolo te. Botika mwana ya bato, botika bana bato balingani, babalani. Congolais, apprenons à encourager les autres. So omoni moto asali eloko malamu, boencourage. Balobi na nga natuna JF Ifonge. JF Ifonge, balobi ye totuna yo, tozela réponse de la gloire. Yo moto olobaki ke bana bamusicien ya basi ya minene babalaka te, babalaka te parce que bapapa bango bazala bamari de nuit na bango. E balobi sikoyo Gladys abali ndenge nini? Ya kopesa biso eyano, toyeba. Yo moto oyebi makambo ya monde, soki ya molili oyo okendaka to mpo ozalaka, comment efonctionnaka? Yo olobaki bana bamusicien babalaka te ya basi. Ye balobi totuna yo, Gladys abali ndenge nini? Ya kose défendre, ya koloba Gladys azwi libala ndenge nini. Gladys, félicitation. Samson, félicitation, congratulation, ba good luck na bolingo na bino. Biso totombeli bino kaka ba bonne chance, makambo ekende bien ntina suka, bosala foyer ya kitoko ndenge mama Sidezi Mampata na Werrason bawumela. Basali combien d'année? Babeti combien? Ba 40 ans te. Donc depuis boucherie babalani ti lelo, bakomo kala te, bamosimba bakoko, bakobanda osimba bakoko, bazalaka ensemble. Donc bowumela lokola papa Werrason na mama Sylvie Mampata. Bowumela, bobota bana, bobota ebele. Mama Sylvie abota ebele te. Donc Gladys, bota, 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 famille ya monene. Oui, famille ya monene. Mama abota bino kaka mibale, yo bota, famille ya monene. Exaucé mpe ntango akobala ye pa bota, famille ya monene. Ba congratulation, ba good luck, ba bonne chance, ba bonne chose. Libala eza eloko malamu. Les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Eza bolingo na bino. Gladys, ton homme, il est beau, ok, va na yo. Déjà olinga ye, so azali mabe, olinga olinge te. Donc so olingaki ye, seke omonaki aza bien, so omonaki aza kitoko. Kolanda bacongolais te, esala opasi te, kodécourage te. Ton peuple est comme ça, tes frères et sœurs congolais sont comme ça. Donc oza star, c'est tout à fait normal. Congolais azalaka bongo, abambaka mabanga, moto baproblème. Congolais balandaka ye te, eza ndenge na ye. Donc c'est ça, bandeko ye boyeba koencourageaka. So omoni moto asali eloko malamu, bofélicité eno koya kofinga, koya kolobaka mabe. Bandeko na nga bakote mosusu, Nzambe na bomoi. Mais non, franchement, faut bosekaka. Ata ozali na mposa koseka te, ata ozali na mposa koseka te, faut seka. Faut mona ke Kongola comédien, nyonso epa na ye théâtre. Eloba tata Mboso, azali na raison, nyonso ezalaka théâtre te. Mais Kongola akotisa théâtre na makambo tout, na makambo série. Babi olenga nkoi, tout le monde na bacommentaire, c'est olenga nkoi qui me retient. Oh my God, these people. Sinon, c'était ça. Bon week-end. Mokili oyo namoni te, natangi na histoire ya monde namoni te, naluki nayemba pe te. Aux époques passées, Seigneur, je n'ai pas pris non plus entendu parler oya kokalala yo Yesu. Même na domaine ya sorcellerie nationale, ata na oyo ya international, papa, nayokisango banzamba mokili oyo moko takufa sekwa lokola yo Yesu. Nani avoyagea lokola yo? Nani yango akokani no yanga Nzambe? Ondima somo ya ekulusu mpo na nga. Okufa osekwa po yo ozali Nzambe Yesu. Nzambe monene, okita na nse. Olata nzoto po yo obikisa ngai. Okita na se po ozwa esika na nga. Ofuta nyongo na nga, Nzambe na ngai Yesu. Ozali Nzambe okoteya okani na yo, ozali Nzambe obongwani te, Yesu, Yesu. Ozali Nzambe moko te akokani na yo, ozali Nzambe obongwani te, Yesu, Yesu. Nzambe na nguya, olati nkembo, ovandi na bosantu, ozingami na banjelu bakoyembelaka yo ntongo mpe pokwa. Nzambe na nguya, olati nkembo, ovandi na bosantu, ozingami na banjelu bakoyembelaka yo ntongo mpe pokwa. Aïe, aïe, aïe. Santu, santu. Ozali Nzambe na bomoi, papa, ozali Nzambe na bomoi, Yawe, ozali kondi oyo esimba bomoi na nga, ozali Nzambe oyo abikisa maladi. Nakokende wapi, Nzambe, soki na yo te? Likolo evandelo na yo, Yawe, mabele enyatelo na yo. Ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe moko te lokola yo. Nzambe na nguya, olati nkembo, ovandi na bosantu, ozingami na banjelu bakoyembelaka yo ntongo mpe pokwa. Par ta mort, tu m'as rendu intouchable. Par ta mort, tu m'as rendu invincible. Nani wana yo tokomi nde basantu, lisekwa na yo tokomi nde balongi. Nzambe na nguya, olati nkembo, ovandi na bosantu, ozingami na banjelu bakoyembelaka yo ntongo mpe pokwa. Nzambe na nguya, olati nkembo, ovandi na bosantu, ozingami na banjelu bakoyembelaka yo ntongo mpe pokwa. Autrefois ngai nazalaki binzo, ndoki akolianga lolenga lingi, mais par son sang na se métamorphosé. Osimbingo sango maladie na biso, bolingo bebi naza toxique grâce à lui. Azalaki Nzambe. Ntango akufi, baadeptes ne balobi ke non, akosekwa mpo Nzambe ya bakristo mpe asekwa. Alors mpo bafacilite lisekwa na ye, bakunda ye motu libanda, mpo ntango akolamuka abima akende mbala moko. Mais comme Nzambe na biso alinga kokambola gloire na moto te, lobi nango na ntongo baya kokuta bangulu basepelisa motu ya Nzambe na bango. Yango, bien aimé, bato wana bakoma oo biso toliaka ngulu te mpo milimo mabe ekotaka na ngulu. Mais so bino boliaka ngulu te mpo milimo mabe ekota na ngulu, bomelaka mai te mpo milimo mabe ekotaka na mai. Yango tokumisa Nzambe mpo akufa, asekwa, avandi na loboko.